Amen.
awa ezalaka probleme mingi moto basali bolamu akosala te moto asalaka bolamu akoki kokosa akoki mpe kokosala te nasalaka bolamu moko peut-être akoya kosela tele na circonstance moko moto peut-être akomi na mingiro wana nde asela tele ke nasalaka bolamu moko nasalaka eloko moko moto batia malamu moto basali bolamu moto aza wadi atata esika nini akosalaka bolamu basali bolamu wana esikalaka grave na mémoire bolamu eza eloko moko efandaka na kati ya mémoire esikalaka ya libela bolamu soki basali yango moto eza na esika oyo aregistraka bamolamu nyonso oyo bato basalakaka egardaka yango aestanti moto komona bolamu wana soki eza na dire moko bolamu wana ifo emanifeste to bolamu wana ifo ebutamama yango to bolamu wana ekoka kose emanifeste na libanda bato bakomprendre ke wi vraimen bolamu moko esalemaki atuka etikaka moto kimia te bolamu eza eloko ya malamu yango moni lelo ataki bakretien mpenza ataki basali ya nzambe mpenza ataki bato bazosambela elifo toluka kosalanaka bolamu ebolamu eponaka moto to eponaka mpe esika kosalela yango te bolamu oyo esengi osala ata epai wata epai nani bolamu osala yango parce que bolamu esalemaka na moto oyo aza na bolingo bolingo nde moto esengisaka moto asala bolamu yango ekusaka moto akoka kopende bato bolamu oyo ezokende na niveau ya kopende bato ya koyotela bato mawa ya kosunga bato na biloko nyonso moto akoki kozala nango etango kosala bolamu ya kosunga bato baza na pasi lokola bavere orphelin bato bazonyokwama bato baza na mwa badifficulté yebakango eza bolamu ebolamu wana ntango osala yango ekendaka pamba te mama nanga bolamu ekoki jamai kokola bolamu jamai ekoki kokoma ekoki komema mosika mpesa kotoka ete bolamu elukaka meme esika basalaki yango bolamu ederangeaka meme conscience ya moto bolamu etikaka meme moto kimia te soki eza peno ilifo kotungisa bolamu wana okomona te ekosenga kaka osala yango tokotungisa yango moto asala bolamu po aza conscient aza na motema ya malamu moto aza na motema ya kokomprendre ya koreconnaitre bolamu asala ye okomona te sa kometleva moto asala ye bolamu azalaka touche azalaka vraimen leloko moko kiparlisi mpona kodefa moto wana parce que ozokomprendre ke moto asalaka bolamu le bolamu asalaka nga nanu nasalaka acte moko te ya kokonise te vraimen asalaka nga bolamu ederangeaka bolamu soki osala yango moto wana kena batondiseli yango te yango moni lelo tozoloba chaque fois toluka mpe palaka bolamu bolamu ekangaka bolamu ezalaka makambo mosusu oyo ezalaka lokola surprise mais okomona eloko moko peut-être okosala peut-être okoyebaka te okomona moto moko ase souvenir na yo asali ke arécompense yo to arendre yo hommage to arendre yo comme verbe oyo na oyo osalaki ye yango na pamba moto moko mpe asalaka bolamu ntango nyonso na pamba moto moko eza toujours na makanisa kosalaka bolamu na pamba le moto oyo azokofandela esika bolamu ezali na pamba le moto moko ozamba tete makoki ya kosungaka yango na pamba oyo parce que eza arte moko oyo nzambe asepelaka nango eza arte moko eza recommande par epesaka biso mpe esanzisaka bato mosusu esanzisaka biso mpe ete eza bato tosambela kosunga eza moko na arte to nzambe arekomande na bato bazosambela bato bazoluka ye bato baza ya ye bana na ye basali na ye ete bakoka kokotaka arte wana yango na kati ya lisanga ntango toza ilifo tosunganaka tokosungana na nini tokosungana moralement physiquement financièrement et spirituellement ntango tozosungana na niveau wana okomonaki nzambe nalola kosepela nzambe nalola akoto sengo parce que tododevie satana oyo tolinga ete bato baza na mitema mabe tozolakisa satana ete biso tokoki jamais kochange mitema oki marke basituation toza nango oto banda kosala mabe biso tokoki kosepelisa satana te mpona barealité toza nango oke tokanga mitema tokoma bato mabe oke satana sepela non biso tosamba toso kodefendre toujours image ya nzambe parce que nzambe na biso aza bolingo nzambe na biso aza malamu
nzambe na biso ebana na ye bato ezalaka te, ebana ye lokuta ezalaka te, ebana ye konyekola moto ezalaka te, kosala eloko mabe liboso bato bana nzambe na biso ezalaka te. Nzambe na biso ata oyo azosuka wazobatela wazopesa kinya azopesa tosengo mpona ye susi na ye nzambe azalaka azongisa biso na etat initial. Nzambe susi na zangala motilelo dimanche nzambe asalaka ezakino azonsa biso etat initial tozongana na ndenge ye asoetaka mokili ezala bato wakili batuze bazala bato bakotalaka chance na sante ya malamu bazala mpe na priere bazala na joie bazala na paix. Susi ya nzambe ezalaka wana lokola makambo ebeba na jardin des mais soki ya nzambe wana esila te soki ya nzambe wana tilelo ozokontinue ozomona azokontinue kosalela biso bolamu azokontinue kose souvenir na biso azokontinue koprotége biso pourquoi parce que soki na ye aza na mboka toujours na motema ete il faut un jour bato bazonga na état initial bato bazonga na pensée origine na ye bato bazonga na pensée ya ebandeli na ye ya mokili po ete bato bavivre ya kotika nzambe apambola yo moto opona nzela koluka nzambe opona nzela kolanda nzambe opona nzela ya kokangama na nzambe opona nzela ya koyaka na présence ya nzambe sikata oyo ya sacrifice osalaka ya koya na présence ya nzambe efuta yo nzambe asaleli bolamu na moko ya makambo nzambe akokote souvenir nango parce que moko na likambo eza lokola kokosa nzambe niongo ete akokote souveniraka na yo na makambo oyo peut-être na ntango okoki kozala problème ya cause priere osalaka nzambe akote souvenir na yo nakoloba likambo etali mama papa na nga ete bolamu ekolaka te bolamu elimwaka te bolamu ezaka na miniti te bolamu mpe ekendaka boye te mama na nga papa na nga soki tobandi kotala bahistoire na bible ya bato basala bolamu okomona esukelaka bango malamu bato basalaka bolamu mingi na bible efuta bango na baniveau moko kutu odela meme oyo bango peut-être bapansaka te soki tobandi kotala na baverse na pesi tokotali na mokanda ya ezali 38 verset 1 na 5 okuta batolobela motu moko na kongo ezekias azalaki roi wana akomaki na momako azalaki kobela maladi na ye ekomaki tifo akufa ntango azoluka solution ya maladi ete kopika me nzambe aye kotinda profete na ye ezali aye lisusu kopesa sango mosusu ya mabe koleka na situation azalaki nango oyo ezalaki kutu na ye ezalaki maladi ya pamba nano ekomi ete peut-être abandi komona nete ezokozi bakufa me ebongi na eleki ya kopika me ezali aye lelo recommandation ya nzambe mwa message ya nzambe mpona koyesa ete bongama bangisa motu na libota na yo azwa esika okoki mpo yo maladi oyo okobika te ozokufa mama na nga kanisa motu aza na pasi ayikobalisa yo so pasi me nayokoyebisa motu moko na moma oyo nayebi pasi olekaki te na mikolo eleki nayebi te pasi mwana mosiko te nayebi te nouvelle nini na maboka pe moko mokolo eleki nayebi pe te nouvelle nini na maboka baote biso kala te nayokomisa motu moko na nouvelle ya kala oyo ya mabe oyo ya pasi oyo esisaki esengo na yo oyo ezonyokolo motema oyo ezosangisa okinya nango baye koyebisa yo peut-être koti desespoir na kati ya motema na yo me nalobi na yo pasi oyo ekomemo na kufa eza te pasi oyo ekosilisa vi na yo eza te pasi oyo ekoarete yo eza te pasi moko na kati ya bapasi ya bino ondamba kolembana eza te nouvelle oyoki nta oyo yoka nalobi nouvelle moko te ekokotisa yo sa mabele nouvelle moko te ekosilisa ekosambwisa yo parce que eza na motu moko azwaka controle ya banouvelle eza na motu moko azwaka controle ya basituation ya bato eza na motu moko azwaka controle ya basante ya bato eza na motu moko azwaka controle ya makambo nyonso ya mokili c'est jésus christ de nazareth oyo aza le roi des rois le seigneur des seigneurs le dieu tout-puissant le dieu capable aza na nkombo ya shilo Alléluia. ye babengi admirable o babengi le conseiller o babengi dieu vers l'éternel aza na controle ya moki na yo aza na controle ya nyonso oyo ya yo peu importe age oza nango peu importe situation oza nango ngana ekwanoso bonne nouvelle ata bato balobaki nzambe te moto alobi epesi osango nzambe te moto apesi osango wana nalobi ete eza profete oza pa nzambe ezala possibilité
chanter tourner, voilà. C'est à toi peut-être de reposer à ce que vous faites et tu vas te souvenir. Tu as le voilà. Et nous avons fait tout le monde de la vie. Alléluia. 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 Gloire. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Gloire. Alléluia. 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 Gloire à Dieu. Alléluia. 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 Amen. Alléluia. Alléluia.
Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, éternel, alléluia. Alléluia. Amen. Gloire à l'Éternel. Gloire à l'Éternel. Amen. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Alléluia. Alléluia, Jésus. Alléluia, alléluia. Et pour ça, nous sommes que dans Nazareth, que le roi de roi, le Dieu de Nazareth, le Dieu du roi, le véritable, c'est toi Dieu. C'est toi qui connais tout ce que les hommes ont fait dans ce monde. C'est toi qui fais souffler au bon œuvre des hommes. Amen. Alléluia. Alléluia, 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 alléluia.
tolingaka bongo soki likambo bolamu tobetaka maboko na bamene biso nyonso nzambe azwa lokumu papa Israele nkolo aza na bomoi azongisa lisusu esika liloba oyo ewuti ekauka te nkolo apambola mpe biso oyo toyambi lipamboli oyo na ntongo ya lelo nga vrema nazwi ebele vrema na part na nga ntango papa azoteya nazozwa vrema ke mateyi oyo eza nango kaka ya ngai amen Amen. nabondeli nzambe na bomoi kolo na lola kolo na bolingo kolo na kokamwa tozangi eloko tokoki kopesa yo na ntango oyo nkembo masanjoli ezongi na mboka ya bokonzi na yo papa yesu masiya wana davidi nzambe akendaki koluka mifibalo azalaki eloko te mifibalo azalaki ya kobukana mifibalo eloko ezalaki ya kobwakama nzamba bomoi ole mifibalo alanda lipamboli seigneur me lipamboli elukaki mifibal me lipamboli elandaki mifibal tika moko na kati na esika oyo lipamboli elanda ye lipamboli elandaki jefte lipamboli elandaki jefte na mboka ya tobe haleluya jefte oyo akendaki na mbongo na motema yesu moko azali kati na esika oyo nkolo na mokolo na lelo nzambe apambolama mpona bolamu songolo mpakala ya salaki nzambe pambola musali na yo papa Israele alesi biso bilei na kimia oyo etondisi mabumo na biso nkolo toyaki pamba yawe natiki journe na maboko na yo yawe bao bazangi awa na baoyo bazali nkolo pambola yawe natiki bamboka tovandi bakartier éternel a Dieu kobima na biso mpe kozonga na biso na kontroli na yo bateresage nyonso ezali kosalama na ntongo na butu nzambe esimbama na maboko na mituka ezali kotambola na autoruti batrain yawe bibende yo simba yango seigneur bazali kotambola na makolo nzambe batela o l'éternel a Dieu bazali kolela na ntango oyo nzambe pesa consolation bazali na batribunal éternel kanisa ta bolamu moko bango basalaka nzambe mpono bimisa bango batribunal po tolobi bakomema biso na batribunal na nzela bolamu tosala to na nzela bolamu ya bapapa na biso basalaka nkolo bikisa ndeko moko aza na pasi na tongo na lelo lokumu na pese epai na yo masanjoli nkembo ezongi lisusu na mboka ya bokonzi na yo